akubima pi ezali neng tolalisaki bone fu abimisa bone msusu tango mususu ay kbis ke ai bo adimisawa abimsaa aye kobimisawa eza bon sikuy tang kotela male yango ozomone ebini mibale misat mibale misat

tangu yanhu emati leritookuma <laughs> basen mwavasi mwa wanale ezomata ali tangu epesimisise isalinievanikubota manyo

itape ilandakaninin ya ponduango walokul esali bo sikyo babula sokieconin yaemat wn pesi misisa tn yangmarmmmw omtaniia esalniebanikbot manykbosiko agalatena kestionmakboy soki ponduango baebotabaliakapwonduo mbala nyonso to eza nambala kolago soki ekomi aw mm. babuki babuki mbala moko to mbala mibale esili siku epesi bitap tango epesi bitap ekolite tango ekomi boibabuki liango wana p pesa na semainangwana ekiti ebotisi manyɔko pu ya makasi makambo lobyokolngakaka bo ndenge tosalaka dengebokoko ndenge bokoko ezali yeah. alor na ndenge sikoy ozomona évolution ya, ya pondu yango toza deja na qtrme mois mm. si tina bnasanza boni nde esenga babimisa yango na mabele yeah. lokola eza na qtrime mois kobimisa na yango soki ebandi kopesa o ko mm. ebota fofo bakobimisa yango mpe na qatrime mois lokola inane alor meler baandaki kolondana kati ya <laughs> <laughs> bandu lona na kati bolobaki keno ezalaki na bavariété mosusu ya simwa eh, es... simwa wana mankani oyo aanoyo nd eh, kasi simwa wana ndenge tobendaka okati obendi ozongisi mabele okay. kasi oyo soki olobi no, okopikola nyonso okozela ti ekokisa inanene

ona biso balakisaki ebandaki bokoko yangona biso pe tozolaandenge nini ozamonavolution ya misala na kati ya ferme aw ya bomoko surtout naoy eteli mapundo ozamona mabele yango ndenge nini ekosimba talaekosimba e bisiku oyo lokula eza ya kala ntango ekomi boye matite soki tozolongolama oeoo tango mabele

pona misusu don cd baoyoyo net ota ye oyo azabima musubiiiatomoli mabele sikoy akobima pe eali ndeetolalisaki boy abisa boy anmsu abimis ii aykobimiswa eza bongo sikoyo tango kotela male yango ozomona ebimi mibale misatu mibale misatu

na makambo oyo oyebi ya kolona bapondo ozala na makanisi moko na yango somaanisielaisi like, paexemleprojende babingana la ranaisemata <laughs> si mm. na 4 moi sikoyo mayeli na oyo omonakaondene okoka prtage ona bato mosusu te bandek naso bazapekaa na kinshasa ah, ah. si, wa

abeti mabele ntango ya akomi na bisika ngo azwi njete asali nini aktisi kolona wana eza mbala mibal net biso tolonaaboy baongo baiaka a mbumbee mbumba sma atsi yan tomonpedortyango tootalan mama mari bla astkobombayo biso tolonaka bo ezala na bokana biso bango baciaka mbumba

nya asali na trakter acye rabu ngai nazokenda kulona kaakulona te nga na loni kakulona ye trakter azongi rabu ngaana lonitu pwabe alungulaka misisa te trakter misisa mususu etikalaka okexli lmalembemalembe elongolaa misisate mama michélin mama lokumu nalingi nampesa occasion oyo nde toosoloa na bo bat ebele bazotala yo bat ebele bakomelaka yo nde nayebisaka yo kina mama lokumu mama michélin courage mama michélin félicitation etce que

N équipe n yo, na équipe na yo kaa naki nsalao obalola mpe lisusu ngai nakima nga nalobi nayo boye etce qe ozoyebakik kosala centre ya formation so, c'et àdire que no mayele oyo oza nango na motu wana okɔtisa yango na bilenge to mibali oyo balingi bayeba yango ozndimlngebas koana... basimaka basi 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 congo soki ayoki msa akitisi congo baa na kisasa ah.

Maman il y a fantastique info. Maman Micheline a tenu la vie pibango Donc c'est à dire moi je dis toujours c'est l'université visionnaire. Maman oh yo yo a créé des mots salaux ayez n'ennégasalago yango. Maïleuse ya ko partager yango. Parce maman re soutenir maman ya ko copain salago longo yanga na tondi bangongo ma bouton de mingi Maman Micheline la remercie yo. Tocotani mbale sima. Bande konan ou l'endebisseur de en direct qui affirme. Bomboko ya Congo ya bande konan debisseur mona mboka Igiauga ou azali namboka en France. Après cette mis mission, il y a une Fantastique Info. Nous avons travaillé en partenariat pour nous la Et voilà déjà les résultats. Il y a des gens qui Nous avons partagé la mission. Nous avons mis évolution. Nous